Merci na nzambe na moni moye Tongwa ngolu Tongwa moni moye Monte na nzambe na tinga yoko Mawa na nzambe na tinga yoko Baoyo bakufi na liki bango na ninye Baoyo bakufi na liki bango na ninye Naleki bango na ninye me Naleki bango na ninye me Tongwe kani Ngai nala muki
bango bayambi yesu lokola mobikisi bayambi yesu lokola mosikoli bayambi yesu lokola mokamboli mokumata na likolo komona ye parapara mosima ye mokolo yesu akozonga ekozala matata mokolo yesu akozonga ekozala matata Oh.
Et après l'album Yamanase, tu as dit je vu ta gloire. Je vu ta gloire parce que tu Satan Simbi touche dans la CP, pour Satan Simbi touche dans ma caméra. Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Comment ça va? Ça va bien. Bisoto poni nzamba bibilia Yesu masia azali mokonjo Abenga kabiso baleki na ye Nabo mingwa papa tokota na kajo Maladi na yo mama Esili lelo Ibobola na yo ndeko Tuebise nzambe tanto bandaki Nabanzia mabiso msumo boefisa tuebisa kayumuna Ya winga na pesa yo bulenge nanga yo Papa na lole ku mama ya winanga ku mama il fait grâce à qui il veut Alingi bise pito ebisa e banda tanto mana album ya sali boso to ebisa nzambe batela so tina suka nde mangoza koloba na tondi yon kolo Yesu batela ngai kino suka na bilanjela na yon kolo kumisama sanjolama ye kakamdaki ko batela biso mikolo oyo atia na bombo ina biso ye kanda yebi donc tozo ko baka ko sala ndengo bi mante ko musuba ya ki bakuta ki biso eza grâce ka nzamba sali biso bakuta ki biso na koyemba na biso bango pe babe to landa bango po elanga nzambe eza munene basali bazamu ki to le baka nzambe merci parce que ti sikolo a batela ba pa de tes richesses en ce jour de gloire en ce jour de fête Tous les frères de Jésus seront heureux pour toujours, oh, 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 mon sauveur, car je sais que tu es mort. Jésus reviendra en disant tu es tout à l'heure. Hein? Et tu es comme ça, Yahweh Kumisama. Nyawe kumisama teko yemba onyame cro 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 onyame cro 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 tous les démons tombent devant lui il est le tout puissant onyame cro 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 onyame cro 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 tous les démons tombent devant lui il est le tout puissant la maladie saute devant lui il est le tout puissant tous les sorciers tremblent devant lui il est le tout puissant mamiwata tombe devant lui après la gloire divine wana kombo nango ezalaki la gloire divine toyemba ki nzembo ezalaki salabika moi to beleli oli kondina moto salabika moi to beleli okita yo sala salabika moi nzambe nanguya salabika moi Yahweh salabika moi salabika moi Yahweh salabika moi ekimelo nanga salabika moi Yahweh Salabika moi. Troisième album. Après, tu as reçu l'album Manassé. Na Manassé, voilà des salaires que tu yemba. Banguna langa bakoi na mai. Parce que nous avons besoin de salaires bika. Moi, bah on est sur le cac, bah dindi sayo. Bah ku façonni. On te met qui Banguna. Kangolo malokola kosiyo. Alingi a baby sangai kino suka. Abosani nazali le kiyango. Yali botana yude. Papa chindanguya. Banguna basambwa nasimba mina yonza lili konzi ya moto Yesuwe ngai na tinga mina yo e ya ya ngai na tinga mina yo e Siko nde oto misi siko eza 6e parce que a part wana banguna to yemba ki ona masia yonde longa na ngaye oto baki Yesu ya ya et après album ya Manassé to yemba ki je vu ta gloire
Je vis ta gloire, Père Sauveur, qui Satan Simbi touche dans la CP, pour Satan Simbi touche dans ma Kamnanga. Mokili, Togolo Babio kwa Mokili. Mais le quoi Isa Nzambe, Tota Barista Oza est beaucoup plus spirituel. Tant Toyemba, Bisoto Kansa, Toyemba, Bisoka Pamba, Zokane Sima, Banze Moana et Kenda et Lonama la Mite Manabato et Pesa Bambou Makitok. Ce Toso Samoa rectification qui est Kolobake. 30 ans au Tozolo, il y a 30 ans à Kunda Sisters. Mukolo oyo ba bengi Kunda Sisters, oba bengi nganzela mokona ya pegi, nde yangwana, ezo sala. Donc, to bandaki déjà bien avant, sans combo. Mais soto lobi carrière si professionnelle. Bon, peut-être wana tozaki nana na matérisme, tozaki nana ndo biso moko na ba chorale et tout ça. Et puis, mais tozo yemba déjà, ya pegao sa déjà griyo. Donc, carrière eza moulaï. C'est oko content ba 40 ans. Pour te bandir vraiment bon moi na mingi yango to pambola nzambe oyo abomba biso et puis que aosa lelo so na otala ya pegi na ondi mateke asa beti ba 40 ans ya musique ou netika momo na mobwe elongi ya bébé bébé abota misika to benga Jésus Christ dose unique hi passe en tozé ça album musique dose unique Jésus Christ dose unique parce que dose ne serait côté et ratate. Merci beaucoup. Mawana Nzambe na bomoi nangai mawana Nzambe e kosila kate mawana Nzambe na bomoi nangai mawana Nzambe e
kosila kati na yebi otonda na yo na bolingo nzambe na mawana nzambe na ngol mawana be ekosila kati timolanga ye yawe timolanga timolanga ye yawe timolanga likolo ezali ya yo Tumbishaye po wanzambi, mukalenga wani, chilo bochani, weyo, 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 weyo. Usumela kupisha bantu, usumela kujana bantu, weyo, weyo, weyo.
Selon le maire de Béni. Selon les témoins, les assaillants sont allés de maison en maison. Ils ont pillé les habitations et assassiné les propriétaires. Bonamboka Congo, Monguna, Komela Pema. Bonamboka Congo, Monguna, Kokima Mosika. Ya bisona nzambe ye moko bakunda baleli nzambe pesa kimya na mboka a Kongo Kongo na ngae tonda bomengo a Kongo na wela yona nani Kongo a
Bakufi, babola, bakundi, bangona, mabe.